ezobete no miracle na poko lelo. Alléluia. Nazoyo côté. Ba mama baza wapi? Ba mama babeta kabilolo baza wapi? Ba mama baza wapi? Oza wapi mama? Betela nzambe bilolo. Betela nzambe bilolo. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est parmi nous. Qui? Bon conseiller Jésus-Christ, te pécho merci. Obanda kinabiso, kobanda mokolo eyambo. Tala lelo tokomi mokolo misa to ya campagne na biso. Motema ya moko eza na posa na yo liloba. Yango na sengi na yo. Bongisa motema ya moko azali awa. Komisa ngo mabele mala. Tondisa liloba ya pokwa lelo. Na nguya ya bikamwa ya mapamboli ya bilembo bisantu. Tobonde na kombo na Yesu Kristu. Mokonzi pe mobikisi na biso. Banso tulobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Lelo ezali mokolo ya misato ya campagne na biso. Sur ta parole, je jeterai des filets. Soutien na biso apoko lelo ezali. La pauvreté et la souffrance ne régneront pas toujours dans ma vie. La pauvreté et la souffrance ne régneront pas toujours dans ma vie. Bobola pempasi et kokoba kokonza bomo inangaite. Bobola pempasi et kokoba kokonza bomo inangaite. Point liboso ya mateya na biso tokomona tina mateya pe pauvreté ezani. Deuxième point ya mateya na biso la volonté de Dieu. Posa ya nzambe pona tina na biso. Troisième point ya mateya na biso les conséquences de la pauvreté. Pasi oyo bobola ezana komima na bomo ina biso. Quatrième point à Matthieu, comment vaincre la pauvreté et la souffrance. Ndengeni tokolonga bobola pe pasi na bomo ina biso.
point ya liboso introduction kuna tokomona tina ya mateya pe pauvreté ezali nini. Point ya mibale volonté ya nzambe mpona tina na biso. Troisième point, les conséquences de la pauvreté. Puis quatrième point, comment vaincre la pauvreté et la souffrance. Nabomoï nabiso. Totangi na mukanda ya 2 Corinthiens, chapitre 8, verset 9. 2 Corinthiens, chapitre 8, verset 9. Totangi na komba mokonzi Yesu Christ. 2 Corinthiens chapitre 8 verset 9. Boyebi boni boni mokonzi ya biso Yesu Kristo alakisaki bolingi bwa solo mpenza. Ye moto wa nkita akomi mobola po ya bino po te akomisa bino bato bankita na bobola bwa ye. Boyebi boni boni mokonzi ya biso Yesu Kristo alakisaki bolingi bwa solo mpenza. Ye moto wa nkita akomi mobola po ya bino po te akomisa bino bato bankita na bobola bwa ye. Bandeko liloba ya nzambe wana tobeteli liloba ya nzambe maboko, tobeteli yango milolo. Mokonzi Yesu Kristo alakisi biso bolingi ezangi ndelo. Ye moto ankita, ye moto akela biloko nyonso biye bizali komona na biye bikomona na te. Akomaki mobola po yo moto ya mobola alongola okati na bobola akomisa o mozwi, akomisa o riche. Yango neti na mateya pokwa lelo mokonzi azali komona bato ebele na mokili. Molimo ya bobola ekangi bango. Molimo ya bobola ememi souffrance, ememi mpasi na bomo ya bato ebele. Bakristo ebele, mabota ebele ezali konyokwama mpona molimo ya bobola. Yango wana na pokwa lelo ayekati na biso bana na ye mpona kobenga na molimo ya bobola, molimo ya bozangi na tina ete apesa biso nkita, apesa biso bozwi. Pauvreté ezali nini? La pauvreté c'est le manque d'argent. Ezali bozangi mbongo. Pauvreté ezali nini? Le manque des choses nécessaires qui contribuent à la vie. Bozangi makambo o esengeli pote moto azala na bomo ya malamu. Mobola ezali moto azangi mbongo. Mobola ezali moto azangi makambo o esengeli azala na yango pote azala na kimia na mokili. Makambo yango eza nini? Silibala, bana, musala. Soko ozangi yango ozala na kimia na mokili te. Bozangi libala, bozangi bana, bozangi musala, bozangi esengo kimia, le manque des choses nécessaires. Yango nde pauvreté bozangi. Volonté ya nzambe ezali nini? Tokomona yango na mukanda ya 3 Jean verset 2. Nzambe azali kosouhaite bana na ye bazala na prospérité kati na bofuluki na makambo nyonso na bomoi na bango. Prospérité na santé, babela te, maladi etungisa bango te, bazala nzoto kolongono. Prospérité na o etali finance, bazanga misolo te, bazala na misolo. Po soki totali na mukanda ya Ecclésiaste chapitre 10 verset 19 ekomami l'argent répond à tout. Mbongo esilisaka tembe. Pona kobala esengeli ozala na mbongo. Pona kofanda na ndako esengeli ozala na mbongo.
pona ko voyager esengeli ozala na mbongo, pona kolia esengeli ozala na mbongo. Yango na Nzambe alingi bana na ye bazanga mbongo te. Po ayebi ke mbongo ekosalisa mutu po te avivre malamu. Soki mutu azangi mbongo akovivre malamu te kati na mokili oyo. Nzambe alingi bana na ye bazala na esengo, batondisama na kimia. Yango nde posa ya Nzambe. Yango na Nzambe ntango akeli mokili atondisi yango na bomengo, na badiama, na or, na pétrole, na coltan, na banzete, na bomengo nyonso wana. Nzambe atiaki yango na mokili mpona bapagano te, mpona bato ya sianse okiliti te, mpona banganga kisi te, mpona basataniste te. Atiaki bomengo na mokili oyo mpona bana na ye, biso bana na ye. Tina na Nzambe atondisa mokili oyo na bomengo. Nzambe alingi yo mwana na ye bomengo mokili oyo ozala na yango. Pe olongola na makanisi na ote po okoma na bozwi ebele esengeli okende epai ya Satana. Wana eza lukuta. Bomengo ya solo ebele eutaka epai ya Nzambe. La sainteté n'est pas synonyme de pauvreté. Et la qui te pose à la mosantu, et sengelo za la mobola. Et la qui te pose zamba ndimela yo, et sengelo za la mobola. Te Bible zotali sabiso polele. Batu nyonso o bandimela ki Nzambe. O bakangama ki na Nzambe. Kati na bango mobola zalaki te. Bazalaki babola, Nzambe akomisaki bango batu ankita. Po bakangama ki na ye. Abraham azalaki na nkitebele, Isaac azalaki na nkitebele, Jacob azalaki na nkitebele, Joseph, Daniel, Moïse, baye nyonso bandimelaki Nzambe. Mobola kati na bango azalaki te. Pona kotalisa polele ke bobola kati na bato eza volonté ya Nzambe te. Bobole utie pa ya Nzambe te. Bobole utie pa ya monguna, ennemi ya bomo ya bana na Nzambe. Alingi bazanga, balela, bakufa na soni. Ya mwana Nzambe aye kolongola bobola kati na bana na ye. Soki totali na mukanda ya Jean chapitre 10 verset 10, kune komami moyibi ayaka koyiba, ayaka kobebisa, ayaka koboma, kasi Yesu aye kopesa la vie en abondance. Bomoi ya bozwi ya kozala na ebele. O Satana iba, Yesu ayaka kozongisa. O Satana boma, Yesu ayaka kosekwisa. Pe o Satana bebisa, Yesu ayaka pona kobongisa. Tina prière apoko lelo, Jésus aye na l'abondance ya ebele. Lola nanu te awa na se bomengo ya se. Kozala malamu ananse, kolia bien, komela bien, kolata bien, kolala bien, kofanda bisika ya bien. Yango nde volonté ya Nzambe pona biso bana na ye. Tobeteli Nzambe maboko, tobeteli milolo. Nzambe alobi na poko lelo bobola ekotikala kokonza bomoi na yo te. Pona nini? Bobola eza na ba conséquences ya mabe. Bobola ezali molimo mabe, molimo ya Satana. Bobola ekomisaka bato bandumba, bato ebele pona kozanga mbongo, pona kozanga eloko kolia, basalaka kindumba. Bobola ekomisaka bato ba voleur, miyibi, ba escroc, koyiba, kokrosa, po mutu azwa quelque chose alias libota na ye. Bobola ekomisaka mutu motema mabe, un cœur mauvais, jalousie, haine ekotaka na motema ya mutu o azali na bobola. Mutu soki bobola ekangi ye, akoma monguna ya batu o bazali na bozwi, akoma monguna ya batu o baza malamu. Bobola ekomisaka batu bandoki, batu bakoma kokota bandako ya molili, kobwakela baninga maladi ya mpese, kobwakela baninga mbasu,
kobwakela baninga maladi ya nzoko, kopebisa vi ya bato. Mpona nini? Motema ya bobola. Bobola etindaka bato batiela baninga poison. Kotiela bato ba poison, bapoma bango likolo ya zuwa, likolo ya bobola. Bobola esilisaka mutu valeur na mokili. Mutu soki aza na bobola na mokili oyo aza lisusu na valeur te. Ato oza kulutu, ato oza chef ya famille. Soki oza mobola, bato bakonsidere yo te. Bato bakoya korendre visite te. Ata problème ekwei, bakoya koinforme yo te po oza mobola. Okoyoka likambo eselekaki, baye koyebisa yo te. Menga naza kulutu, po nani boye koyebisa nga te. Baye koyebisa yo te, po fufu eza te. Masanga eza te, mbongo ya transport a retour oza nango te. Yango na bato ba néglige yo. Ato oza yaya na famille, soki oza mobola, baokipe yo te. Bakende pa leki, oyo aza na mbongo. Ye nde baopesa valeur na kati ya famille. Pona nini? Pona bobola. Eyokisaka bato soni. Vi ya bisenga mandia. Vi ya bidefa kodefa. Peso ko defi mbongo azongisa nyongo eza te. Sikoyo mutu adefisaki yo akoma oyo kisosoni na miso ya bato. Omona azoganga, pesa mbongo na ngai, pesa futa nyongo. Tango ba voisin baotuna, mama nyongo ngo eza combien? 500 francs. Adefaki lipa, banda defa lipa afutaka te. Tala likolo nyongo lipa, bazosambwisa yo na quartier, bazobelela yo na quartier. Pona nini? Oza kati na bobola. Bobola enunisaka mutu avant l'âge. Okomona mutu anuni likolo ya bobola. Suki ya pembe ebima noki, nzoto ekoma mindelu noki, matokolo ekobima yo noki, bapanzi ekobima yo noki, kitoko na yo kobeba likolo ya bobola. Likolo ya bobola. Pona nini? Ozolia bien te, omelaka miliki te, omelaka kama ya sukali na mukokoli ya lipa. Oliaka bandika na bikedi eloko kolia eza te. Pona bobola yango ndoko mona onuni bantikora nzoto elembi. Okomo tambola neti koko malembe. Pona nini? Nzala ya 2 jours. Okomo nuna. Okomi konuna avant l'âge. Yo mutoza na 40 ans. Okomi na forme mubangi à 70 ans. Likolo bobola. Échanger na couleur à suki. Couleur à suki échanger. Likolo molimo à pauvreté. Un esprit diabolique qui est contre ta vie. Bobola bomaka batu avant. Au mona mutu a koufi. Pona nene. Azangaki 10 000 francs. Ya osomba kisi. Amela. Azangaki mbongo. Ya kende na hôpital. Tangu malade kangie. Lokola aza mobola. Azangi. Malade esale nene. Ebomi mutu avant. Surtout na Kinshasa. Na ba hôpitaux. Avant basimba yo. Il faut za na mbongo. Soko za na mbongo te. Bakotika yo kaka wana ti okokufa. Ba osale loko moko te. Ya mwana bato ebele na mboka na biso. Bakufi likolo ya bobola. Pona kozanga mbongo. Ya kozana ngo traitement. Na hôpital. Epesi Yesu kanda. Alors biboni bobola ezotumisa bana na ngaboye. Ndeti na ya poko ya lelo. Yesu aye kobenga na molimo ya bobola. Ya kozanga mbongo. Ya kozanga eloko ya motuya. Oyo sengeli nango na vie. Pote ozala malamu. Nani mokonzi? Tobetele maboko. Tobetele milolo. Esengeli olonga bobola. Pote bobola etika okimia. Pote bobola etika libota na okimia. Pote bobola etika ndaku na okimia. Pona kolonga bobola esengeli kosala nini? Kobundisa yango. La lutte contre la pauvreté. Lutter contre la pauvreté. Soko kangi maboko. Ozotala bobola boye.
bobola ekokoba na ko détruire vie na yo ti ekoboma yo nango telema bundisa bobola ndenge nini babundisaka molimo bobola ya liboso les changements de mentalité longola mentalité ya batoko ya babola mentalité ya bapauvre longola ngo na kati ya bomoi na yo mwana nzambe azalaka pauvre te nzambe na biso azali mokeli na nyonso azali le roi biso toza baprince na baprincesse kasi bobola ezokanga biso mpo na nini mentalité ya bapauvre soki ozaka na mentalité ya bapauvre molimo bobola otika yo te lolenge na yo ya koloba lolenge na yo ya kolia lolenge na yo ya kozala longola mentalité wana kati na lolenge nyonso wana omona molimo bobola ekotika yo mwana na nzambe alobaka te mwa muke comment ça va très bien mwana na nzambe alobaka te mwa muke ya yo eleki ntango yo ozoloba bongo ebele satana ayibi yango atiki yo kaka na mwa muke comment ça va ya yo eleki nani ayebisi yo ke ya ye eleki nani ayebisi yo langage na yo longola langage ya bapauvre oyo biso tobongaka te mboka epeli moto dollar emati biloko ekomi cher amen ntango yo ozoloba mboka epeli moto dollar emati nayebi place na ozuka te eza na bato famille mobimba 10 personnes bazosentir moto wana te bakende ba États-Unis bakende ba France bazotonga ba building bazotambola na mituka mais yo zolobaka nene epeli moto mwana na nzambe abimisaka balangage wana te l'argent ne m'intéresse pas les mariages ne m'intéressent pas il faut faire très attention oh biso tolobaka yango nde eyelaka biso amen l'argent doit t'intéresser po moto nyonso azalaka na posa mbongo na mokili oyo komba yo loba nga nakipaka mbongo te okipaka mbongo te mpo na nini il faut kipe mbongo il faut mbongo einteresse oyo nga nasalaka makambo ya ofele ya ofele nene mosala nyonso ozosala esengeli bafuta yo lokola yo mesala na ofele e ozalaka mokolo moko osala mosala bamillion ozala na posa mbongo bafuta yo te po yo mesala koloba ngai nasalaka ya ofele nani mokonzi changer lolenge na yo ya kozalela mentalité ya bapauvre longo meme na lolenge na yo ya kolia longola mentalité ya bapauvre tika kolia bapoussière ya mbisi tika kolia mokila ngombe tika kolia mikuwa na mapapa soso soko ke na wenze somba soso mobimba kosomba lipapa pamba te soko ke na wenze somba musuni kosomba mipanzi ya pamba te yo zosomba kaka mapapu na mikuwa na bapanzi bongo misuni otikeli nani amen tala bana na nzambe bakomolia mabe bakomolia bambisi epola bakomolia mikuwa pamba nde mukomona nyamoni na wenza izamu bato batondi na binata lelo nini bato batondia basomba bapoussière bambisi epola basomba bapoussière mbisi epola maya miso ekitinga na bi Seigneur oyo ezani amen yo zelaka wenze soko ekomi na butu bambisi elembi ekoti bamicrobe ndoke wenze posomba biloko ya moins cher nzoka ndo ozosomba maladi zomemango na kati ya ndako soko ke wenze kosomba katikati ya boîte ya tomate te kosomba litungulu bakabola te kosomba linzanza tomate ya mafuta te amen nzamba azali nzamba milimo ya ndambu te tika bizali na kosomba batomati bakata na katikati biloko ya ndambu ya mike
eza mentalité ya ba pauvre ozangi 1000 francs te posomba boîte à mobimba ozangi yango te mais tellement mentalité bobole kota yo okomaka osomba biloko ya mike ya ndambu nani mokonzi tobeteli maboko atozaka na bilamba mibale salaki ezala repassé salaki ezala propre mwana nzambe atambolaka na bilamba salite te mwana nzambe atambolaka na bilamba etoboka te epasuka te en plein 21e siècle tala bana ndozotika bango batambola bakupe etoboka bachemise etoboka yo moko ozotambola chaussette etoboka chaussette ezalaka combien 1000 francs poka kobimisa 1000 francs osomba chaussette te mentalité ba pauvre ozotambolaka na ba chaussette etoboka so tolobi ya bapapa balongola basapatu bopesanga raison ba chaussette etoboka koma ye mwana na nzambe fo tambola na chaussette etoboka est-ce que ozangi 1000 francs ya osomba te chaussette amen yo ozaka na mentalité ya osombaka biloko oyo basi balata toboyi te kosomba tombola mais ezala exagéré te sapato atombola chaussette atombola caleçon atombola sengle atombola chemise atombola coupe atombola soutien atombola non quand même ndeko na ngai ngai liboso ndako na ngai wenze ezalaka je pleure mpona nini omona bamama mibimba moto atelemi na caleçon 300 francs tala bamama nde bazowelela na age na yo ozosomba caleçon 300 francs comment expliquer basi balata na baindien na bachinois na bapakistanais alati abwaki yo ndokomi fulu somba ta chemise mais caleçon te na caleçon comment expliquer eza libabe ozosomba libabe na wenze somba libabe vi na yo obonga ndeni soki moto alataki yango aza nganga kisi yozolata caleçon nganga mindele vi na yo obonga ndeni yango wana bato bazozwa bamari de nuit bafemme de nuit bamalade esilaka te likolo ya biloko ya pamba basi balata ese nzuluka yo wana otie molongo ozowelela mentalité ya bapauvre kopakola mafuta mbila te kopakola mafuta ndika na mutu te lait de beauté 1000 francs ezali ya 2000 francs ezali ti lelo na 2022 yo pakolaka mafuta mbila mpona nini opakolaka mafuta ndika mpona nini nzoto ebimisa solo mabe savon munganga eza na 400 francs mais osokolaka na kibolabola comment expliquer mentalité ya bapauvre ozangi mbongo asomba monganga te ozangi mbongo asomba lait de beauté te ya ba 1000 francs ezali ya ba 2000 francs ezali mais tellement mentalité kota yo ya bapauvre yango wana otikali kaka bongo c'est comme ça qu'on combat la pauvreté amen tika makambo wana soki oke na salon de coiffure bamibale 1000 francs ezali 1500 2000 ozangi 2000 francs okati ya suki te mais tala ndenge otiki suki ebele neti bato atango antiki te bato akala nde banda otika basuki ebele na bamandefu ebele yo oza moto atango akala te papa yo oza moto atango akala te jeune homme tala suki ekomi neti moto aliboma pauvre mentalité pauvre ozotika basuki neti bato ya maboma mandefu neti bato ya maboma simoko moloba bana basi balinganga te mwana mwasi asolaka olinga mutu na suki neti yo te mwana mwasi oyo aza sérieuse akolinga mutu oyo aza na mandefu neti ya yo te il faut ozala propre amen epekisami te kolata veste epekisami te kolata soulier oyo nango église mais lelo oyo tellement mentalité babolo ekoti bato bakoma obomba bilamba bien mpona okende feti église bazoya salite mapapa ekatana basapato etela zolo likolo etoboka madusu mais ya bien bombi c'est la fête surtout na bamesa tongo
batebele bayaka sokoli ata mai na nzoto te. Oza ndoki comment yo ya église osokoli te? C'est de la sorcellerie. Saki ndoki. Voilà nyonso mentalité ba pauvre. Est-ce que pour sokola mai na tongo ekutaka cher te? Zala pauvre. Sokola bien. Même place aux offrandes. Attends qu'aux offrandes, et ça studio à Pamba, et ça là toujours propre. Les londa que toni na bakinche quoi, et toni na bampuku, et toni na bampese, likola salité na ndako. Na bangungi. Okota na ndako, bampulu nyonso ezika. Akati ndako. Bakiti nyonso toboke pasuka. Mabaya tika basete etala likolo. Sikoyo tiki bakiti na basete. Eza pe tobola ba obendengene. Soki bakiti etoboki mbongo so pesate bwaka bakiti wana libana. Na kena ndako moko namoni congélateur na salon. Bayoki nga atanga mupaya soni te. Namoni mwana moko ayembangu. Afungoli congélateur. Abimisi sapatu na congélateur. Akimi mbangu. Na comprendre te. Maman ndako wana ye afungoli congélateur. Abimisi ebonga na congélateur. Congélateur ese comme épave boaka. Ezalaka pona kotia misuni na biloko eza malili. Yo se kufa oki soni to tyango na salon. Mapapa kufa bakaleso bana. Babibonga na congélateur. Et sa mentalité ba pauvre. Folongo la biloko. Et ça la lisute. Ata muto bongisaka ye erebongate. Boaka. Amen. Ampoule ezala combien? Mais au kota nandako molili. Bandoki nde balinga molili. Bampoule sezika kala 3 mois. Otika ngoka kezika. Pourquoi? Longola ampoule. TV romona bacha fil de fer. Pour la qui se faut beta mbata. Pa. Toba image telema. Comment expliquer? Longola TV na kendo boaka. O kota nanda ku musolo bi. Kolonda ku waza réparateur à solo. Ba ventilateur ese kufa kana salon. Stabilisateur ezika kana salon. Ba radio tala be pas vetondi na salon. Obanzi ki aza réparateur. Nzokande biloko kufa. Atondi sango na salon. Yo ebite ke biloko kufa be pas vebenda milimo mabe na ndako. Yango na après matin oyo salongo général. Le bana mutaza pembeni na yo salongo général. À partir à lobby kendo bimisa be pas venir so oza na salon. Bimisa na ba manzanza miliki yo so mela miliki kala. Manzanza zo sala ye na ndako. Poba e ba ke mela kanidio. Eza manzanza pamba boaka na fulu kotika manzanza wakati ya ndako te. Laba sapatu anese beba ekomelo kone nani mokonzi Seigneur azote ya biso poto sekate poto longola mentalité ya ba pauvre kolongola salité na ndako kolongola étouffement na ndako étouffement. Et ça na loi loi de circulation. Loi de circulation lobi bisika o étouffement zali lipamboli nzambe kitakate. Ndako o ezana désordre lipamboli nzambe kitakate. Richesse ekotakate. Désordre zali. Oya na ndako sapatu likolo a mesa. Bilamba bana likolo a TV. Eza désordre. Amen. Et loko na eloko na place na yango. Pona nene molimo bobola ebime kende. Mapambole sala nene. Ekota. Tokoti na chambre.
kolala ici likolo ba carton te longola ba carton na magasin ba chinois ba valise à 20 000 francs pesali tika kocha bilamba na kati ya sachet viva tika kocha bilamba na kati ya market okokota na chambre biloko maboke na ba sachet lokola mama ateka makala nzoka nde bilamba te wana eza molimo bobola longola biloko na ba sachet longola biloko na ba market aussi 20 000 30 000 kendo somba valise pa ba chinois obando cha bilamba obando classer biloko amen ezala propre somba sumamous somba ma parfum oba torsionnanga na yango torsionné ko torsionné ndako na mazutu na pétrole te po ndako ebimisa gaz bapaya bafanda ndene gaz wana pe peso malade biloko oba torsionnanga nango eza moins cher ozangi 2500 te ezaka makanisi ya bobola nde moto ezosala okoma pakola bapétrole na ndako na bamazout tika makambo wana nani mokonzi tobeteli maboko tobeteli milolo kande nalobaki bobola elakisi bosantu te bakoya kopesa kombo na quartier pamba okangami kana pantalon mwindu na chemise carré mpo na nini baopesa kombo ozwi mbongo bakisa ta chemise mibale bakisa ta pantalon misatu amen sala bongo sala pe fort okota magasin ozomona na magasin biloko ebele ezalaka moins cher kobanga magasin te amen babiloko ya 500 francs mpe ezali douzaine 2300 ozala nango 12 ozomba lisu ya tombola te 2300 2500 douzaine amen kota na magasin lelo ekomi moto akoti na magasin o akebwaka mbongo magasin esalami mpona biso bana nzambe koma moto akota magasin yoloba asali perte na ndenge ne asali perte te kobanga magasin te kota na magasin mpe bapekisaka kotuna prix te mais sana ata kokota bamagasin ata mpo bakotuna baprix amen tuna baprix eza ndenge wana nde okolongola mentalité ya bobola longola mentalité ya bobola na bomoi na yo oza mobola te mpo oza mwana le roi des rois mokomi boye eza bola kotisi yo mentalité ya négativité ya bapauvre yango wana ekitisi bomoi na yo mpona kosala makambo na oti koloba eza pasi te amen et c'est facile na lupango mpe epava mituka ezali benga moto pusu akende otelema etekela chinois oyo azalaka na limete epave etambolaka te bana bandoki ntango bapesaka témoignage bayebisaka biso na intercession bakomisaka baepava mituka na mapanga bato mituka amen yo komo facilité bandoki ya quartier na moyen de transport na botiki baepave na lupango apati alobi benga bato ya pusu bamema baepava na bakende otekela mundele oyo azalaka na limete oyo alukaka mabende longola baepave na lupango longola biloko nyonso wana nani mokonzi tobeteli maboko. Comment vaincre la pauvreté? La lutte contre la pauvreté à partir de la mentalité. Yami balé, le travail, ça a quelque chose. Amen. Ça a quelque chose. Dans mon candidat des Thessaloniciens, chapitre 3, verset 10, Komami, Moutou a sali le côté aliaté. Ce que ça a le côté, Zambe pas kopambola yo, Zamba pambola à travers Moussala ou Asalak. Et dans mon candidat Ecclésiaste, chapitre 9, verset 14, Ecclésiaste, chapitre 9, verset 14, Komami, et l'oko nyonso maboko na eko kiko sala lokola Moussala Sara. Amen. Zamba opambola yango. Ngana mona ba mama, amambonga makala,
Zamba tie loboko bana basilisi université. Teka mapa, teka makala, teka nguba, teka kanga batu suki soko yebi. Sala ndeko na ngai. Zamba kotia loboko okopambwa. Soko so sala eloko te lipamboli ekoleka na nzela nini. Po Nzamba lobi na mukanda ya Proverbe chapitre 12 verset 27. Le précieux trésor de l'homme c'est l'activité. Amen. Activité. Yo sala eloko te. Siko lingi opambwa mana ne. Musala nyonso oyo salaka tia sérieux na kati ya musala wa. Sala ngona motema mobimba. Sambela associé Nzambe na musala wana. Kaka na nzela musala wana. Nzamba akomisa mutu munene. Nzamba akomisa yo na bomengo. Le travail. Sala quelque chose. Pe oyo salaka koyoka soni te. Zwa au sérieux musala oyo salaka. Papa ke wapi? On a quel qui s'attend en coin. Aucun qui s'attend te. Aucun ko sala musala. Boloko yo lo qui s'attend. Moi pour ça li pambo azela na yango ezate. Oyo nyonso yo zo sala. Ateza muke ndenge nini? Zwa au sérieux. Comment na te ko zo le ki sangonga. E bandaka na 1 Nzamba akomisa 10 akomisa 100,000 tu okoma ba millions. Batu nyonso bapamba bina mboka oyo eza mbongo euti na nganga te pa ya Satana. Non, ebele Nzamba pamboli bango na nzela mitoki na bango. Et soko tuni histoire na bango okokamwa okomona ki abandaki muke pe alongola ki soni. Lokola alongola ki soni Nzamba tie loboko lelo mutu ana komi patron okomi kolula e. Tozo exemple ba West Africain. Et bien, ce que à la Kinshasa, au moment papa Mukolo, à ce temps, on a thermos à café. Et ça pas même la valeur à $15. Thermos à café. Na Nescafé, Mukena moi miliki. Yewa nazo tindika. Azo kasonité. Dans 3 mois, au moment Ouara na commis dans magasin. Dans une année, au moment a commis patron. Dans un magasin payé. Et où tu vas? Thermos à café. Amen. Alongoli soni. Et le côté comme abakinois soni. Lolendo. Aux années le côté mais Lolendo à pamba. Tu n'as rien. Amen. Impressionniste. Koluka ko bangisa batu. Ngana sinamona mutu. Toka ke de bangisa mwasi. Ake de senga voiture et pas camarade. Mais ça y a été. Azana est le côté. Le corps a zaki l'olendo accident. Basi bazolanda e. Zokanda asenga kaya ko senga. Et toujours accident. Batunya sabati mutu likolo. Maboko likolo na mutu. Impressionniste. Zalaka ndengo zali. Amen. Zala ndengo zali. Teka mai na yo. Teka pe. Teka mafuta. Teka na ligablo na yo. Koyoka soni te. Ka bato ba yo ka soni. Soki bake na poto. Ba sala misala moko okama. Omona sokola kokwa mubange. Mubange ya 102 ans. Mais soko za a okoko simba mubange wana. Akimi. Omona ka kini bopeto nde salama. Yango nda sala kuna na poto ala la ta kombola balabala. 90% bandeko na biso na poto mutu o azali na musala na bureau azate. Azate. Bakengela bana batu. Bakengela bakoko. Baservera batu. Basala kiboi. Bongo yo lingika na poto a te ponani. Longola soni. Sala musala. Sala musala. Kinumbe za musala te. Amen. Koteka diambe za musala te. Koteka lotoko za musala te. Koteka makaye za musala te. Po
ezoboma bato. Amen. Mwana nzambe asalaka mosala ya propre. Soko sala ya salite bakanga oyo okende prison eza malheur. Amen. Sala ya propre oyo eza ya propre ntango ofuka no bonzeli nzambe miracle ya multiplication ekosalama. Wana eza nzela ya mibale oyo toza kocombattre esprit ya pauvreté à travers le travail. Ya misatu kosalela fongola ya bozwi. Fongola ya bozwi eza na mobeko. La loi de donner et de recevoir. Tomona ngona mukanda ya Luc chapitre 6 verset 38. Yesu alobi soko pesi bako pesa yo. Bako tondisa bibomba melona yo. Ekofuluka pe ekosopana. Yeba ko pesa. Yeba ko salisa batu o bazangi. Kaba ndambu ozali yango na baninga. Na motema yako fungwama. Na mukanda ya Genèse chapitre 8 verset 22. Kuna balobi kolona loi ya semence pe ya moisson. Soko loni na retour au salane okobuka. Yeba kolona. Yeba kolona kati na batu oyo zana yango. Yeba pe kolona na kati ya église na musala ya Nzambe. Na nzela ya mabonza bayaka na nyosambo maboko pamba te. Il faut mema libonza. Libonza ezelo kwa valeur. Komema 50 francs. Komema 100 francs. Komema 200 francs. Na âge na yo soko sengi Nzambe mbongo apeso 200 francs sepela te. Pourquoi zo mema 200 francs na église na kitunga Nzambe. Mema libonza motuya. Mbongo o bakoki kosomba nango eloko. Mbongo o bakoki kosalela yango. Yango tozana ba sorte ya ba offrande. O esengeli mutu ntango azali kopesa Nzambe. Na nzela ba offrande wana Nzambe azosala nini? Azopambola yo. Tozana o tobengi offrande d'adoration. Offrande d'adoration eza libonza o batu bazomemela Nzambe ntango ya église. Ezala na messe, ezala na renouveau. Les jours de Marie, motema mosantu, lisanga nyonso abala na Nzambe place bosanganaka, kokendaka maboko pamba te. Amen. Mema libonza. Libonza oyo bakoki kosomba nango eloko. Tozana oyo tobengi offrande sacrificielle. Offrande sacrificielle elakisi ozomipima. Mbongo oyo lingaki kosomba chaînette. Mbongo oyo olingaki kosomba mutuka. Mbongo oyo olingaki kosomba telefone. Olobi Nzambe $20 oyo nanga nasombelamba. Nasombelamba te nasali sacrifice naketi kango na église. Amen. Po basomba peinture. Tosombi bakombo oyoko mema na église po bakombaka. Osombi ba ampoule oye nango na église po ba éclairer na yango. Osombi micro oyo kotika na église pote ba micro ezanga te. Ose sacrifier na mbongo oyo linga kosala ba besoin na yo. Osali yango te mais osombi eloko pona musala esalama na lisanga ya bana na Nzambe. Amen. Tozana oyo tobengi offrande de projet. Olingo sala likambu moko. Olingo sala mombongo. Basala ka bongo te. Il faut que nous kutana na mosaleli na Nzambe. Olobi mbongo oyo na ngina sala commerce sambela pona ngai. Pour commerce que de liboso. Pour activité que de liboso. Soki mosaleli na Nzambe sambeli pona yo kokende bongo te. Zwa quelque chose na mbongo ana pesa yi yango nde babengi offrande de projet. Et ça là que commerce na we kende liboso. Commerce na yo ekweya te. Bana Nzambe ebele ba commerce na bango esimba te po bapeselaka yango libonza te. Bapeselaka yango libonza te. Tozala oyo tobengi offrande d'action de grâce. Eza libonza oyo tokopesa na Nzambe po to remercier ye na bolamu nyonso azosalela biso.
ozwi zemi pese la zemi wana libonza eza lipamboli nzambe na bandaki kozwa zemi te osali ke nazwa zemi yango na kopesa action de grâce na ndenge osali ke nazwa zemi oboti pese la bebe wana action de grâce nzambe na pesi yo merci po pesi nga mwana ozwi diplôme pesi ya nzambe action de grâce nzambe na pesi yo libonza oyo na ndenge osali ke nazwa diplôme amen bolamu nyonso oyo nzambe azosala yo pesela yango libonza ozwi fiancé pesela fiançai wana libonza nzambe na pesi yo libonza po pesi nga fiancé osali mariage pesela libala wana libonza nzambe na pesi yo merci po osali ke na bala ozwi promotion na musala pesela promotion na libonza nzambe na pesi yo merci ndenge opesi nga promotion bolamu nyonso oyo nzambe azosala yo pesela yango libonza yango nde tobengi offrande d'action de grâce ndenge mpe bayebisi biso na campagne oyo yaka na action de grâce na yo nzambe nazopesa libonza oyo mpona mapamboli oyo opamboli nango bomoi na nga libota na ngai na nzela ya campagne oyo nani mokonzi tobeteli ye maboko tozana oyo tobengi offrande du prophète eza libonza oyo bakopesa na mosaleli ya nzambe oyo nzambe azobimisa mateya na monoko na ye po te na nzela ya mateya wana opambwama prophète aza monoko ya nzambe motu oyo azobimisa maloba ya nzambe motu oyo azali kosakola bolamu oyo euti epai ya nzambe esengeli kopesa libonza tokomona ngo na mokanda ya Galate chapitre 6 verset 6 soki moto atei yo asambeli mpo na yo yeba kokabola biloko oyo ozali na yango na motu wana amen neti na poko ya lelo seigneur atelemisi nga liboso na bino lokola profeta eza esengo soki mpe obonzi mpo na profete oyo nzambe atelemisi etango yazwi mbongo wana asombi eloko asepeli yo mpe nzambe aosepelisa yo mbala moko bisika ozali libonza wana ekomata epai ya nzambe mpe kozongisela yo mapamboli ebele nani mokonzi tobeteli ye maboko tobeteli ye milolo tosala nini totya motema epai ya nzambe totya tembe na ye te nzambe oyo alobi aye kosukisa bokonzi ya bobola aye kosukisa mpasi ndimela nzambe wana azali capable banda modérateur abandaki koloba lelo baange ya nzambe baokita deja ntango na oteya awa baange ya nzambe ebele bamisusu basi bakitaki bamisusu bazoya na babenediction mpona kolongola okati na bobola bamisusu baya na mabala mpona baoyo bazangi mabala bamisusu baya na babebe mpona baoyo bazangi babebe bamisusu bazoya na mapamboli ya ndenge na ndenge liloba nzambe ebima mapamba te ebimi mpo nzambe ayebi ke ebele bazali awa bazokelela nzambe akoki kosangisa biso boye te mpo aloba kaka tika aloba tozonga boye te aza nzambe ya bikamwa abikisaka maladi te pasi te akopesa mpe bozwi misolo nkita nzambe aopesa yo lelo toza mokolo ya suka ya sanza ya out yango wana nzambe amemi message oyo alingi ntango yo ozobanda 9e mois obanda yango kati na esengo bapasi nyonso oyo elandi vi na yo kobanda mois ya janvier ti lelo le 31 août nzambe atiela yango barrière septembre octobre novembre décembre 4 mois oyo etikali ezala bamois ya esengo mpo na yo 8 mois eleki kasi 4 mois oyo ekoleka boye te tina nde ya mokolo lelo yango aya nouveau départ ebanda na vie na yo makambo oyo ozanga makambo oyo elelisi yo pendant 8 mois 4 mois oyo etikali
Zamba pambolo na makambuana. Poto dimake nzamba zali. On dimake nzamba lobaka. On dimake campagne oyo. Ezalaki organisé na Saint-Bruno. Nzamba titaki ezala pona tina na ngai. Fongola motema. Yamba liloba ya Nzambe. Pesalela yango okomona kembo ya Nzambe. Nani mokonzi? Totelemi biso banso na kombo na Yesu Kristo. Totelemi.